Congo Millennium, Congo Millennium. Alors, mesdames et messieurs, bienvenue dans Congo Millennium, votre magazine conçu et proposé pour vous informer de tout ce qu'il y a comme actualité politique dans la République démocratique du Congo. L'actualité politique est bannie beaucoup, mais pour, à titre de rappel, l'actualité est dominée par la loi électorale qui a adopté dans l'Assemblée nationale. L'actualité, c'est aussi marche et opposition aux qui prévu pour le 19 décembre dernier. Mais pour nous remettre pour Solamo, avec moi, Tozana Mike Moukebayo Azali, journaliste engagé et activiste pro-démocratie. Naye Toumeka Kosola ou Italie Masolo ya actualité dans la République démocratique du Congo. Mike Moukebayo, bonjour. Bonjour. S'il faudra qu'au Kotambamo na Masolo Nabiso hier, donc le vendredi et le 19 décembre dernier, le rassemblement à la tête de l'UDPS, un programme qui marche, où il y a juste une série, il y a parti dans la série de manifestations où l'opposition et prévoir. Comment jugez-vous, quelle analyse faites-vous de la journée à lobby? otia yango moto te moto ekota mobimbe kenda malembe bato mosusu bakoloba boni bino bokoloba mokolo bokoya ebongo bato akabila basi babi moko bokoya esenge boyaka kaka bongo na poisa bobimi po na kosala te bango bayeba te kokanga bino nzela toyebisi bango te eyali te kotambola na nzela ya bato zomi to bato kama ya kotambola na nzela ya bato koto na koto po tokonisa ni bokonzi oyo ekosenga te sango etambola mokolo eyebana mpo na biso eloko elekaki lobi eyali elonga po tomoni te bapanzi pulushi na mampinga bisika nyonso ekuna na matete eyindaki makasi bana babimi ata pulushi alaki pe eloko esaya biso mpasi na motema babeti masasi abomi moto moko esaya biso mpasi makasi mingi na bokonzi oyo mbala liboso baboma moto yango wana te basi babomi kama na kama bokonzi na bango eyaka na ntina ya moto te bokonzi na bango eza be bavanda wana seko na seko eloko bakosala malonga ya mboka te yoki te Kabila kumbi bango bakambi ya baprovince kuna na nini na Goma babengi yango conférence de gouverneur eloko nini ya malonga ebimiko nayebi te ye na bato na ye so basolana ni so bavandi babengi likita wana recette locale et surtout des dépenses recette locale tala awa na Kisasa wana bimisi kasa awa na talisi bato ndenge kimbuta koboma mboka o babengi parlementaire oyo ya assemblée provinciale basali lokasa moko basala yango banda 2015 kasi babomba yango ekabimisa yango te oyo etalisi ndenge kimbuta akoboma mboka balobi bacompte oyo yai na banque assemblée provinciale atali kuna boye na 258 compte kama moko na tuku misato na sambo 137 compte eza ya lokuta babengi yango compte parallèle ya molili oyo misolo ekendaka kuna bena libenga kimbuta na moto na egi matolo wana Kabila mona yango te pasi mingi pe baki basangai na Goma pe bakoloba te toye po na recette locale Kabila akomona ndenge kimbuta akopomola recette locale te akomona yango te balobi te na mobu moko misolo ekobunga na Kisasa na lokasa oyo badepute wana eyali 5 milliards de francs congolais 5 milliards de francs congolais balobi te oyo babengi foner oyo bapesaka misolo mpona misala ya nzela na mobu wana koto mibale na zomi na mine na 2014 bapesi kimbuta milioni libwa 9 millions na 9 millions be milioni misato ya dollar moto emonani milioni motoba nzela ekei eyebani te eyaki misolo ya kosala nzela balobi na kati ya lokasa wana te kimbuta akokenda kodefaka mbongo na banki
lelo bapesi ye 250 000 $. Lelo bapesi ye 300 000 $. Moko mosu na kaka na compte wana batie 3 millions de dollars. Baye kotala boye bamoni te 3 millions de dollars wana babimisani yango batindeli yango moto moko libanda mbuka moto ngo ayebani te. Batuni moto akokamba makambo ete misolo kuna na bokonzi ya Kisasa yegi matondo abi tofutaki nyongo ya société moko Safemax. Batuni moninga na ye ali ministre budget poso bobite bofuta linzaka liboso ya linzaka ya ko uti pa ministre budget. Batuni ministre budget na tika ko yeba te tofuta ki nyongo na moni yango teza solo te. Okamoni ndenge bakosaka na Kisasa bakofutaka mama moko société na ye komo nango Jacob 300 000 $. Babite pona atekela Kisasa bakiti bamesa biloko esengi pour kovanda pona kosala mosala bapesi mba mosusu 278 millions de francs congolais bapesi mba mosusu 100 000 $. Bapesi misolo ebele na ebele soki oye wana otie mwa linza kolongole otali mama wana kombone nani mama wana ali mwasi ya ye po babengaka na Kisasa Leo Sommet Himalaya ngombo eleki bato nyonso eleki bangomba nyonso na mokili. Mais bon banga nini po déjà biso bambi déjà bandi musala ba preuve monana déjà na DGRK et puis na bato mususu ba hotel déjà au Cameroun. To pesi elongonya po to lobaka to lilaka po mboke bonga. Pasi na biso ezali te mboke bonga. Moto ya moto asa musala azwa lobiko na musala na ye. To pesi elongonya na musala ya bandi. Kasi to yebite tama ko bandango boye bato bakoya koloba te. Asala ni yango te pa kokwisa bato na biso kozala soni. Yango esenge ete to tia bango moto to tia bango mulunge bakoba na nzela wana. Yo yebite luzolo abandi mosala na lelo te. Mbala nyonso soko ameki kokenda liboso bayi politique baye kotia ye banzete na makolo. Na procureur général de la République. Ah wana koloba te. Yo moni te mbalo bakimi ye baki kosalika bango na matete. Babi ya komisaka ngo bilanga. So bakangini epai boye awa boye kuna bilanga. Wana koloba te wana pe akamoto na nzambo ebita sambela yo monite yebo kwa kisoni te telikambo monene bo bakwe koya nango epa na yeba memi yango kuna na paquet général mate elakisi te asaka mosala te. Merci pour l'information. Pessibiso mettons mais comme ça on a na marabotale marche ya opposition d'aucuns va critiquer opposition que non ba commis à court ya ba stratégie. Te beaucoup koloba tete opposition a comme na suka stratégie etumbeli etumba otoko kena nzaya mibeko soki tokei na nzaya ko benga bato na nzaya te tokei na nzaya ko benga bato te na journée vie morte bato ba nito sani bato ba ko mona te tokomi na suka ba pesa ni biso maele étape a oyo la ndezali na monga na yebite na kozela bango ba yo opposition tango ba kosanga ba ko yebisa ba imboka tokomi na suka te. Pe bato ba yebaka te etumba ezaka beboye lelo boye bozongi lelo boye bo te mokololo moto tokoluka ekokoka nde moko to possible kojo bato ba bosana te mokolo ya le 12 janvier 2015 tango mobeko ya mabe oya Kabila engai koleka kuna na paye di peuple opposition abengisaka bato yaka malonga te poso moko sima na yango bato bayaka Kabila kaka mobeko wana moto isimbaka ye na nzoto bato ba bosana te po bato ba bino bo aloko ba Tunisien te ba Tunisien ba arabe yango batemaka bayaka lo moto na nzela bato ba ko bosana te ba Tunisien ba vandaka na benali na boumbu mibutuku mibaye na misato yali etumba mokolo oyo lo moto to ko luke ko simba moto ko yeba te yo ko yeba te ngana ko yeba te ba ko seka ba ko chola ba ko yeba te ego abe mokolo moko bato bokonzo ba ko sutuka okingai eyeba na kate moto moko ali kuna na ngambo ya majorité moto moso akebisa ngai bino boko lota bobanzi boko kwesa bokonza Kabila boko kendisa Kabila na bato baimboko bato bolema bato bolemu na ebisi ye mondeli asasa eloko nyonso kasi eloko moko na asali te yalite oyebi babengi thermomètre na nasali thermomètre te po yeba te baimboka moto no bango ekomi esika nini baimboka bakokola mukana tongo moto wana zomi tokomi na nzanga na midi mwa likambo moke moto wana matina kama pe nyonso pe simba mo eya mosala tokosala tokenda nango te na suka
Actualité, c'est la loi électorale où ils ont adopté à niveau il y a Assemblée nationale, la chambre basse, il y a Parlement, il y a point d'achoppement, notamment seuil de représentativité, caution, machine à voter. Adopté dans la chambre basse et Martin à Sénat pour la chambre des sages. Moi, retouche ça, mais moi, je proposé à niveau, il y a ça, il va réduire à 1%, mais à niveau de circonscription. Dans la commission mixte paritaire, il va du PAG, il va pour harmoniser et ça dit que nous avons adopté les sous-seuil, il y a 1%, mais toujours à niveau national. Travaux et ça les mis autour, il y a élaboration, il y a loi ou anana, différentes étapes l'équipe pour que tout comme à niveau de la promulgation par les chefs de l'État, yo au juger comment analyse ni ça autour il y a misala na nyoso ponami ya population basali. Mosala oyo esalami na mobeko wana eloko ya liboso babengi te sei wana ngai nalobi te eloko wana yali mabe te eloko wana yali malamu mpo mobulu eleki bulu ekeleki mingi mangomba ya politiki eleki ekomi kama te bosoto ngai nalobi te eloko wana ya malamu eloko ya sepeli te eza ngonga oyo basali yango na ngonga moko toza na kati ya kokoso makasi esengai ete bazala basala yango na ntango okimi eyali kasi loko ese eleki ngai na kosuka eloko wana na kopesa yango makasi na ngai eyali malamu eloki ngai otambola boye mangomba ya politiki babeyo isanga bonganga pa na lingomba na politiki lingomba na beye moko na libota na yango wana lelo komisi ministre otambola boye moto moko atia makelele tongo tipo kwa Justin Bitakuya lingomba na beye na libota na mwa baninga mibale yango wana te sengete makambo wana esuka demokrasi elingolo bate bumi kasi na likambo balobi te sengeli kofuta misolo koto ya dola eya misolo eleki ebele bango bayebi te bapomoli mboka bato akanyaka bayebi te baye bango nde bakoka kofuta mbongo wana ya mabe likambo mbongo wana esengeli kotelemela yango eyali mpenza mabe ya mabe oyo masini na bango bayaki na bango babengi masini ya vote to koyoka bato mosusu balongolaki te tokozela ntango ye mokonzi na bango akobimisa bobeko yango nde tokotala soko balongoli yango to balongoli yango te. Na niveau ya seuil de représentativité, mais toyebi que non awa na RDC beaucoup plus en Afrique vote des arabes beaucoup plus social mutakoza na coin na emoko boza populaire na coin na population na bandimi ba a représenter bango na niveau national motele aux handicap pour le roi bon entre guillemets to benga ba indépendant yango na lobi na yo otamboli mikili nyonso bato na bato babungisaka démocratie na bango na ndenge na bango soki bomoni te bulu ekeleki babiloko ya mike ya ba Justin Bitakuya ekotungisa mboka ekokenza malamu te mabe nini to babila misika bosangana po soko bosangani bozobe kosila moto akenda luka esu te bokonzi be aye moko po asomba ndako ekoyala lingomba lisanga moto ekokumba bato wana okomona bato bakoma na alima yalika malamu bao bayebaki te baaki bato bayebana mingi akoki koleka na ndenge na ye moko asangana baninga basala lingomba monene po te bakokisa eloko wana babengisei biloko ya mike bunga toyeba ndenge ya kotambola soko kuna bato bakosoleli te baoyo balobaka boye baoyo bakendaka nzela boye biso toyebaka te nzela bayi politike bakendaka be ovandi ozeli te bulu eke ekota na mboka mwa koko so ekota yo wana okomi kotia mongongo makasi Steve Mikai yo bandi sika ntango tokenda nzela Steve Mikai akobika epai wapi kobunga na yango esengeli bato wana soko bali kobunga te basangana bakoma liboke po mboka etambola malamu ba parti politique ebele ka ndenge olobi mais kaka gouvernement oyo eproposé loi oyo kaka gouvernement na nde moto ezaka tête ya ministère intérieur oyo agréera ba parti na bocraindre te ke jeu moko boye eza nsima te eloko tokobanga nde bayiba na maponomi oyoki ngai eloko wana ya se ekobikisa bango te bango moko bakozala mpe na mpasi
soki bayibi na maponomi te eloko wana ekosimba bango te bakokoka yango te nayebi si oyoki ngai soki otali mangomba oyo ya minene oyo tekoki kokamata eloko wana se ye ekokisa yango mangomba wana minene ya na ngambo na bango te ya na ngambo bayi opposition nakotangela lokwa IDPS natanga mangomba oyo ekokokisa se IDPS akokokisa se MLC akokokisa se UNC oyo akamela akokokisa se ozwi bato ya palu mozito asa alobi Adolphe abita yesu na bango te aboyi na ye bokonzi na bango ya kanyaka palo akokokisa se soko okamati lingomba MSR na GC bakokokisa se kende na ngambo na bango kuna soko okamati lingomba lokola alternance pour la République wa Moïse Katumbi soki lelo babi te bakomi lingomba moko mpona mopolomi bakokokisa se tout ce que tu bateau na kati kuna otali Ewanga otali Diongo otali c'est ça là bakokokisa se soko okei na ngambo ya bango kuna PPD mzela mosusu akokokisa se ata moyibi mokonzi kanyaka AFDC oyo ya bahati kwebo akoki kokokisa se tangelaka moto mosusu kuna akokokisa se abate tikali bango mobeko wana kobeta bango moko na mikolo ito leka kaka makambo etali caution oyo candidat député provinciaux badéposaki dossier na bango na mbongo ya caution ezalaki si je me trompe à 500 000 francs congolais maintenant que revoir montant wana à la hausse ekosuka ndenge nini mpona bato bakobakisa reste ou bien baoyo babike no bango bakokoka koatteindre mbongo basengi te bakozongisela bango mbongo na bango baretire badossier na bango biekozala ndenge likambo wana nga nayebi te kongo otuna nga motuna wana ya mosala na nga te kende otuna moto ya lokuta wana konenga tuna tata wana lokuta akosaka na etandeko yaka soli te soko mwasi nena bane balandaka ye nayebi te kende kotuna ya yango na ongai te Mike Mukeba tukoma suka ya interview na biso ma toyebi masolo utaoleka mikoleleki concernant ndeko na biso Daniel Safou. Est-ce qu'il y a des informations par rapport à te makambo Daniel Safou na lobaki yango na kozonga ben likambo moko nayebisaka ye général Sylvain Kasongo potango ye akoloba netando eke liboso ya Daniel akoloba te na kokebisa yo pe na ba oyo nyonso bafingaka bakonzi ya mboka na yanolaki nayebisi ete moto afinga bakonzi ya mboka aali te tolobaka nde mabe bakosala mpe tokozonga nsima te akobangisa moto te ayebaka yango natundaki ye lokwa ya na ndako eya kuna molai etage misato na bandal oyo kuna na boîte de nuit na kati esika bakonzi bayaka kobina mpe toyebisi ye lokwa ye akoma koluka kotungisa biso tokotia bato bakokanga bilili na bato bayaka kokota kobina na ndako na ye wana kasi natunaki ye lokola ya na ndako etazi misato kuna bandala soko nalobi te aya awa na etando eke aloba boni na lifuta na ye ya pulusha kokisi misolo ya kotonga ndako wana ya kofinga ye tokoyebisa ye solo te yali misolo ya lokuta misolo ya kanyaka eyano napesaki ye yango wana te soko akobangisa bato abandita kozongisa bato nsima bato bakobunda mpo na bonsomi na bango mpo te bana bango baza malamu bango balingi be bango bakwaka bapomolaka bayimboka banyokwamaka bato wana na matiti ye Sylvain Kasongo tango akomona kimbuta tiki matiti bato bakola baya kotia matiti liboso ya ndako na etage misato wana kosepela na esika ya na ndako ya etage misato soko liboso ya ndako wana bazwi batie matiti matingomba solo nde bayimboka bakonyokwama ya kosepela ya motema mabe batika yango mpe kobangisa moto te tokobunda mpona bosomi na biso mpona nkita ya mboka na biso etambo ya bana na biso olobi babika moto kozonga nsima te yano napesaki yango wana na bandeli yango awa tokomi na suka Mike Mukebai un mot de la fin pour que tokabana te napesi be bayi diaspora longonia matondo mingi netumba babundaka mbala nyonso nayebisaka bango etumba na bango ya etumba moko na zaka na limeme mingi mpona yango etumba na bango ekopesa mpe bayimboka awa na kati makasi ndenge totelema tokoma kobunda bakoba se kokoba etumba yaka eleko mosusu bokomi komitutisa baku bokomi komituna soki elongo ekomi pembeni boyeba te ngonga wana soki omoni motema ekomi kosala lokwa kolemba komituna nde elengo ekomi pembeni napesi mpe longonia mingi na bamupe na likambo babetaka ngonga ebongo bato babeta banzungu babeta mifino napesi eyali lobi napesi bango longonia eyali mpona kolamwisa bayimboka bayeba te esengeli te tobunda mpona bosomi na biso
boumbu bayela biso na bato ya motema mabe tolongola yango bato motema mabe motema likundu bolingo mokete na mboka bolingo mokete na bandeko na bino beko tongaka po na bino bokoma komela ba champagne na bandako na bino kwa ba millionnaire bolingi bomema bomo na bino kwa Léo Messi bomema bomo na bino kwa Ronaldo abetaka ndembo ya millionnaire oyo ya misolo mboka botikani yango yali mabe lelo motuka lobi motuka soko akokenda pepo akenda be na babenga business ya moto mbongo akota kuna te kuna kobenga ngo fulufulu fulafula yali mawa okingai ngoni na bamupe ngoni na batata episcopo ne tumbo bako bunda na tondi pe bino matondo mingi ndenge bolongo esika bwaki pona koya kotuna nga mituna epana galanda. Merci beaucoup Mike Mukeba. Matondo mingi na bino. Merci, chers compatriotes, Congolais, Panzani partout dans le monde, puis Baza abonné à site Congo Millennium. Merci, Nande Bozo Dandabiso, Tosoli Masolo, Etali Mboka, Namwana Mboka, Mike Mukeba. Prochain rendez-vous, peut-être Yonde invité Nabiso, Yosa besoin de recevoir Masolo Mboka pour nous contacter. Vous faites le plus 243 81 29 10 500 plus 243 81 29 10 500. En tout cas, boutique à la brancher toujours dans le site Nabino 3 www.congomillennium.com. Congo Millennium.